'Cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, Biko, release your mighty. Ka ndenge Trésor Lisongila alobaka na kati ya film na biso, eza tellement kitoko. Oyo eza deuxième partie ya film na biso, hein, Samata la sorcière. Deuxième partie nango yango oyo. Nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya monde entier mpe bana ya Brazzaville? Trésor Lisongila wa bino wa ntango iso, oyo amesana kosepelisa bino partout. Tala, oyebi te ke nayebi yo te, nayebi yo malamu. Olinga okɔta kuna mpo oséduire ndeko na ngai ya mobali, okosi. Vedi ye abetaki moninga mbata, ye mpe azongisaki, obeti ngai. Ah, vedi bitumba ebandaki. Bino moko bozomona na kati ya film na biso. Bozela, nabi botika nanu, nalobi botika. Nini ekosalema ela, Samata? Nini ekosalema? Nini yango ezosimba te na bino? Ndeko, yoka yaya, tuna nde ndoki oyo ozofinga nga lisusu. Nabikanga monoko. Samata, nini yango? Ozala na kimia, eh? Makambo nini oyo bozosala, eh? Tala, nabike mpo na nini bozosala makambo ya boye, eh? Nini, tantine Ema, eh, tika kobunda heure nyonso. Ela okomi liboma na mutu na yo, eh? Oyoki eloko alobi mwana, eh? Tantine Ela, tika kobunda heure nyonso, eh? Nini ekosalema awa? Mwana azopekisa tantine eke tantine Ela tika kobundaka heure nyonso, eh, mais makambo nini ezoleka na kati ya ndako oyo, eh? Tolanda nini ekosalema. Ela azobunda na bato nyonso, azobunda na bato bisika nyonso, azopesa bakudu bakung fu, eh? Lokola komi Mike Tyson moko boye, eh? Tala, mpo na nini heure nyonso Ela alingi kobundaka na bato? Azobunda na nga, akomaka ti epa na nga mpe azobunda na nga lisusu, eh? Alingi kobundabunda pampamba boye mpo na nini? Omoni sikoyo lelo aye kobunda na camarade ya mwasi ya ndeko na ye, eh? Nini ekosalema, bana ya monde entier awa? Ye mpe azolembaka te. Kala te, nakokata fimbo ya monene, nabanda kobetaka ye na kati ya lopango oyo mobimba. Soki abondi fale, nabanda kobetaka bango. Kala te nakokata fimbo ya molai, na banda ozala boye, na banda olandeleka fimbo, akozwa oyeba. Nzambe na ngai, awa nini yango lisusu? Tolanda. Ela, oyebi ke ifale otika. Nayebi ke te, yebisa cadavre oyo aleka na kosenga nga pardon. Mpo na nini nakosenga ye pardon te? Mpo nasali eloko moko ya mabe te. Nalobi ke oza na raison te, hein? Okoki koloba nyonso oyo osali, naloba nini? Aza na raison moko te ya koya na kati ya ndako oyo, hein? Pardon. Bon, nalingi kaka nayeba soki bokoki kotikela ngai nzela naleka, natika ndako oyo, nakende, parce que nakoki kovanda na ye te, hein? Tala, motu moko mpe te. Tala, eske ngai, tala, omoni makambo nazoboya nde yango. Lobela ndoki oyo aleka na kofinga ngai te, hein? Pardon, zela na Ela, vanda nano. Ndoki, espèce de démon, ndoki lokola yo oza wana. Bato bavandi pene, bato mibale bavandi esika moko, baofingana. Nzambe na ngai, awa makambo ya malamu ezala te. Nelson, Mike, tala, ndako na ngai vraiment eza na moto. Ndako na ngai epeli moto ndenge nazoyebisa yo. Olingi oloba nini yango, ndako na epeli moto? Tala, naocomprendre te. Ndeko na ngai ya mwasi Ela, azotika camarade ya mwasi na ngai kimia te, azotia ye mal à l'aise heure nyonso. Nayebi te eloko nini yango nakoki kosala. Est ce que makambo oloba eza vraiment sérieux? Oui, Ela oyo ngai nayebi ye, oyo Ela ya kimia, akoki kosala makambo wana? Tala, nayebi ke problème wana, mwasi no nde falekaka koluka solution nango. Tala, Ela vraiment azotungisa ye heure nyonso, hein? Opinion na ngai eza kaka te, tala, soki Samata ake mosala heure nyonso, baproblème wana ekozala te. Problème te, moninga na ngai. Nasololaki deya na directrice na ngai, alobisi ngai kete nazala na kimia, kala te makambo nyonso eza malamu, hein? Il fallait ocontinue soki kolobeleka, parce que Samata abima kozala na ndako, akendaka ata mosala, mpo soki azokende na mosala, kimia ekozala na ndako. Tala, zala na kimia, ngai nayebi nde naosala makambo wana nyonso. Problème te, toke na biso, tokende na biso kasi, problème te. Kaka ndenge ezalaka, bana ya monde entier. Ah, napesi bambote na ngai ya trop epai ya ye moko Medare Basaleka. Ah, napesi bambote epai ya Medare Basaleka oyo ya shop DFH. Bambote ya trop bisika ozolanda ngai. Ndenge nasengo eloko moko, ndenge nini yango boswanaka na ye? Ah, ndeko na ngai. Tolanda tala eh, nayebi te. Et puis abetaki nga mpe so na mbata. Nini? Abetaki yo? Eh, ah, ah. Ta, loba no, mpo na nini? Eh, tala, kaka oyo nayebi yo bi oyo mosusu. Eh? Na ndenge nini yango vraiment? Yoka, Viviane. Tala, apparence na ye nde ezokosa. Ye aza moto moko mystique. Atomboli loboko na ye abeti yango epa na ngai. Eh, eh, eh. eh. Tala, eza vraiment mabe makasi. Wow, eh. Aza demon. Wow, eh. Tala, nayebi nini yango tokoki kosala. Ha, bana ya monde entier tolanda film na biso. Eh, ok, problème te. Eh, mobali na nga ke ayebisaki nga ke moninga na ye aolukeloka mosala. Soki makambo wana esimbi, okozala na yo malamu. Eza kaka ozala na patiente, ozala kaka patiente. Bon, nayebi te, eh, nayebi ke eh, nyonso eleka nango malamu. Eh, tala, komitungisa na yo te. Makambo nyonso ekoleka nango bien, oyoki? Komitungisa te, zala malamu, zala lokola epa na yo, zala vraiment lokola epa na yo, oyoki? Tala, etikaki kaka ngonga moke, vanda na yo kimia. Nakoessayer kaka, eh, nakobunda kaka, nazala kaka patient mpona kozela. Tala, mwana mwasi oyo bomemeli ya ndako awa, nazolinga ye te mpe nazomoni aza ndoki. Ela, madame, eh, mpo na nini boye? Ye aza moninga na ngai, Samata aza moninga na ngai. Kolobela ye na ndenge ya bongo te. Tala, nayebi, naza na besoin ya koyeba te soki aza nani, so aza nani. Ngai nayebi soki azotikala na kati ya ndako oyo, efale atosa. Eza simple. E nini ekosalema? Olobi nini yango? Atosa, atosa nini? Elingi elakisa nini yango? E grand frère, eh? E, nazoloba kaka kete Nzambe afungola miso omona demo ya mwana mwasi oyo atelemi awa na biso. Soki Nzambe afungoli bino misu bomona demo ya mwana mwasi oyo atelemi awa, nayeba te eloko nini bino bozoloba. Mwana mwasi oyo aza mabe, aza mabe makasi. Tala, soki ozolinga nga te, nga mpe na olinga na ngai yo te. E tala, est ce que omona nga te? Tosi tomonana déjà liboso. Nga na besoin ya koyeba yo te, naza na besoin ya koyeba yo te. Idiote moko boye ya mwasi. Ah, longwa kuna, zoba. E veti awa eyindi. Nzambe na ngai, nini ekosalema? Samata, he, Samata na Nela awa e, na Ela ezosimba te. Ela, tolanda. Tala, oza na droit te ya kosala boye. Ozomanquer camarade ya mwasi na ngai ya respect liboso na ngai. E tala, nakoki kolinga boye te mpe nalingi so ese respecte te. Eh, nayoki yo, mais pardon, nasengi vraiment pardon. Yebisa, eh, nayebi ata te ndenge nabenga ye. Yebisa ye akipe makambo na ye, abatela limite na ye malamu. Ngai naza na besoin na ye te, na aza na droit te ya kolekaleka bisika nyonso na kati ya lopango oyo. Esika na ye eza na nsima kuna, avanda kuna, esili, eh? Mpo na nini? Ye aza moninga na ngai. Ndenge nini yango ye akoki ozala mosika? Ndako na ye eza ndako na ngai. Nalobi, yebisa ye ainviter ngai makambo na ye, makambo na ngai tia te. Yebisa ye ainviter ngai, ainviter ngai. Naza na besoin na yo, naza vraiment na besoin na yo. Oye kovanda epai ya ndeko na yo, mais yo mpe kende oluka mobali na yo, ovanda mpe epai na yo ti, eh, yo ozobetaka tolo epai mobali na yo. Biso mibale toza bato oyo toke koluka. Tala, couple ya malamu yango, bakolo bapropriétaire ya ndako bango oyo. Tala, oza vraiment na motu te. Namoni vraiment oza vraiment bête ndenge oza wana, oza vraiment stupide na taille oyo nyonso oza nango. Osala nini na kati ya ndako ya ndeko na ngai ya mobali? Yo oza zoba, oza vraiment motu moko mystique. Oza famille na ngai, eza ndako na ngai. Yaya atelemaki na ye mpe akendaki. Tala, belse na bibenga na ye, elobela moninga na yo abima awa, aza ndoki. Ntango ekokomelaka yo, tala, ozomona te, oza na idée te o, mais zela mokolo ekomela, okoyeba nini ekosalema. Eh, Viviane, oyebi ke oza moninga na ngai, ozala na souci na ngai mingi. Elingi olakisa nini yango? Tala, oyebi ye, jour mosusu ngai na ye tokosimbana mabe. Aza ndoki, naomona ye déjà na bavision na ngai ndenge ozomona ye. Yo ozobengana ngai na kati ya ndako na ngai moko na ndenge nini oyo ozobengana ngai, Viviane? Vedi mwasi na mobali bake, batiki bango. Oyo eza ndako na nga, ndako ya ndeko na ngai eza ya nga. Nakobengana yo, obengana nga? Naza normal te ndenge ozomona nga boye. Komona nga moto aliseki te. Tala, so osaliseki, nakoboma yo. So osalisa nga baseki, bosana taille na wana ya buzoba wana. Vedi awa bango na ye batiki etala nakobwaka yo libanda soki ozosakana na nga. Yo oyebi nga te ya nakobengana yo libanda ya ndako oyo. Awa kani tozomona film na biso ezokende bana ya monde entier. Tresor Lisungila oyo amesana kosepelisa bino partout na ba film ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Samata e pardon ah nini yango lisusu awa eh. Naza vraiment desole na makambo nyonso oyo euti koleka. Tala nayabi vraiment limbisa limbisa vraiment makasi ee bana ya monde entier tala natiaka makambo na motema te ee awa ya ye kosenga merci vraiment tala oza vraiment moninga na nga malamu mpe nayebi yo malamu Samata eh nayebi ke oza deja ya kosilika mpo nga nayebi yo banda kala nayebaka yo malamu nayebi ke leka na kolimbisa tika yango kaka limbisa. Pona nini yango vraiment mwana eh, mwana mwasi oyo alinga kotia vie na nga abanda kotia nga mawa mawa heure nyonso boye eh? Tolanda nini kosala tala ngonga ezalaka ngonga ntango ngonga na yo ekobeta okoseka mpe okosepela eloko na eloko ezalaka na ntango na yango Samantha omoni mobali na ngai vraiment akokaka boye te talaka ndenge abimaki mpe atiki bino atiki biso wana ye akoti na chambre mpo ya kokaka makambo ya boye te. Nakoki mpe kosolola na ye. Ee, nini ekosalema? Awa ye aye kolendisa Samata. Ok. Ee, nini ekosalema, bana ya monde entier? Merci yo. Awa ye aye kolendisa ye, nini ekosalema? Tala, ozoseka te mpo na nini? Seka nanu. Ah, nabi tala yo seka. Hum, awa ye asekisaki ye ka ndenge ezalaka bino moko bozomona bana ya monde entier. Nalobi tika nzungu oyo. Ah nzambe na nga oyo likambo. Nalobi tika nzungu na lombangu ozo provoquer nga. Nalobi tika nzungu na lombangu. Bedi awa mbutu mbutu Samata nalobi tika nzungu oyo. Ela nalobi tika nzungu oyo. Soki otiki nzungu oyo tokozwa nga mabe. Nalobi tika eh, eh, botika botika. Nalobi botika na lombangu. Botika ekoki ekoki. Ah ah. Ndenge nini yango boye? Eza nini? Tala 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 stupide ya mwana mwasi oyo. Eh, Viviane ayebisi nga nazwa nzungu mpo nake kolamba me ye azoboya. Nalobi wapi yo ozokoma? Nabi kotante ngai te oyo. Naza na besoin na yo te obanda kolobela nga buzoba. Nga mpe naza na besoin nafinga yo te. Oza ennemi na ngai. Tala, yo ngai nakobundisa yo na ndenge moko. Eh, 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 pardon ekoki. Ekoki yo. Ekoki yo ndoki lokola oza wana eh tala po na nini bokoki ozala na kimia te eza nini yango nini yango vraiment bino hein tala il faut kozalaka na kimia eza nini vedi abetaki eh, abeti bambata ebele ebele ah vedi abetaki epe akendaki ah ye atikala zoko ya pasi bino moko bozomona esali nga pasi yo Samata azota oyo eza nyama ya ndenge nini oyo aza vraiment nyama aza vraiment nyama. Oyo nyama ya ndenge nini? Nga nde abeti nga mbata eh? Mpo na nini chef ya securite ya lopango oyo mobimba abeti ye mbata? Moto oyo azo, azo surveiller concession oyo nyonso eh? Problème nini yango lisusu? Mwana mwasi oyo namonaka ye azala malamu te, alingi bitumba. Ela aza moto ya boye ndenge nini? Nayebi te ndenge nini yango vraiment nakoki koloba eh? Taki nga naza agent ya securite na kati ya ndako oyo. Problème eza te, zala na kimia, nga moko nayebi ndenge ekozala. Ela oyo, ela oyo nayebi te mpo na nzungu ya pamba azoya kobundisa yo eh? Ye akoki mpe kosomba ya ye na ndenge na ye awa ye azolobaka lo, tala naza na temps te ya ko poser ba question ya pamba pamba mpe kolobela nga buzoba oyo ozoloba wana. Eh, ye pe lisusu ngai na poser ba question mabe. Vedi eh, madame eh, eh, il fallait eh, o répondre na question na ngai. Hein, il fallait vraiment ozala tala. Ngai nayebi ke yo outi kobunda awa siko. Ah, eza vraiment malamu. Eh, eh, zela, madame, pardon, zela. Eh, zwa kasi nzungu yango yango oyo. Eh, Nzambe na ngai nini ekosalema na kati. Tala, oza, tala, ela. Nabi, yo okoki kokende kokomba kuna te, yaka okombola kote oyo. Nalobi okokombola kuna epa na ye te, yaka okombola. Okoki kokende kokombola kuna place ye aza te. Ngai nazokombola bisika nyonso. Siko ndenge nini yo kopekisa ngai? Nazokombola, soki nakomboli te okobanda koloba eh, tidodo, tidodo, tidodo. Me ngai nabandi kokombola, yo okoki kobotola nga kombo mpo nakombola te. Nalobi okokende kokombola na endroit wana te, banda kokombola kotoyo. Kuna pe eza kaka lopango, kuna ozomona te ke nyama nde azobika kuna? Hein? Nga nalobi boye okokombola kuna te. Ela ela eh merci nanu. Eh merci eh yoka. Nzambe merci ndenge ome nabi bimisa no maboko no ya pampa bango yo zoba zoba yo hein tala nabi tala soki ozolinga komeka ngai na kolakisa yo mabe oyo eza ndako ya ndeko na ngai ya mobali tala nabi zwa biloko na yo oleka na kobima na kati ya lopango oyo bima na kati ya lopango oyo Nzambe na ngai oyo likambo nini grand frère pe ye wana abimelaki tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso nabi yo kanga monoko na yo. Eh nini yango ezo leka awa eh grand frère bon appetit eh bon après midi pardon eh nini ekosalema awa ye wana aye kokuta bango lobat nini ekosalema awa nini yango ezo leka awa eh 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 ga eh eza eh eh eh, eh, eh eza a, a, ami ya madame eh, na ndeko na yo ya mwasi eh, nabi okanga monoko na yo yo soki obengi ngai lisusu bongo na ko détruire vie na yo eh Samantha tolanda nini ekosalema eh nabi kota na kati. Eh nini ekosalema? Ah ah. Eh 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 frero. Eh oh oh nyonso omoni kaka ya koloba yango wana. Ela eh tolanda nini ekosalema. Eh yo pe kota na kati. Eh Nzambe na nga nini ekosalema? Eh nabi ke eh eh na naza na nga prête mpona kokende oyo. Nalobi ye il fallait abima awa oh. Eh ye vraiment il fallait abima awa. Eh Nzambe na ngai eh, ela oyo aza mystique. Mwana mwasi oyo aza mystique alingi aloba nini? Eh, tu donc. Eh, monsieur, yaka. Nini ekosalema? Tolanda nini ekosalema bana ya monde entier. Eh, apusa, nabi tu dois pusana lisusu. Alingi asala ye nini Nzambe na ngai? Tu dois pusanaki lisusu. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema? Nabi pusana lisusu tu dois. Nzambe na ngai mabe ezokota awa te. Nini ekosalema? Tu dois ye wana azopusa atie maboko likolo. Un veut dire atalaki veut dire un kozala na moto ya charisme boye très eza vraiment tellement kitoko eh, na bi tala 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 na nsima na yo atali azotala tala eh, eh, te eh, naomona eloko te o nalobi il fallait ozala vraiment responsable tala kuna auti na États-Unis tala okoto oyo azali na Paris eh, oka piano eh, eh, nabi kanga monoko eh, nga nazoloba ozoloba eh, Nalobi zala na kimia soki nga nazoloba eloko nini yango esimba te nayo eh pardon monsieur nalobi nazolinga nayebisa yo ke il fallait o se concentrer ozala calme oyoki nga malamu tala tika kozala buzoba eh ngai nde te nasali problème eza kaka ma nalobi kanga no monoko na oyoka oyo nga nazoloba tala nabi zonga na poste na yo sikoyo Eh Nzambe na nga nini ekosalema? Eh oui monsieur. Nini ekosalema alobi tala kuna moto wana auti Etats-Unis. Oyo koto auti France. Bazozalaka kimia mais bino heure nyonso awa na kati na bino kaka makelele. Eh soki nasali boye zonga na poste na yo. Osali boye nazonga na poste na nga. Nini ekosalema? Eh allo. Wapi marchandise na ngai? Eh nini ekosalema awa madame ye azosololaka. Tala nabi naza na besoin nango marchandise na ngai eza wapi? Marchandise na nga eza cote nini? Eza vraiment normal te ewumeli. Ozo senga nga pardon? Tala yo yo ozo ozo kanisa no nde nini? Ozo linga oyebisa nga nini yango juste? Eh awa ye azo tuna marchandise na ye bana ya monde entier. Tolanda eh, est-ce que oza vraiment sérieux na makambo ozo loba? Ya solo? Eh bana ya Kinshasa eh, nalobi contacter l'homme sans limite le prophète Kamale Kalambay Noël papa ya bana ebele papa oyo asololaka na moto nyonso malamu papa oyo asepelaka papa malamu bambote ya trop bisika ozolanda ngai le prophète de tout l'état Kamale Kalambay l'homme sans limite eh, bandi ela ye wana bande koleka ela Azobenga Ella, Ella azolinga na ye kotala te. Ella, Ella, pedi, Ella azokendaka na ye kaka. Awa Ella asiliki kaka po camarade ya camarade na yo aza awa mama comprendre Ella. Pedi ye kuna pe azangaka te place ye wana azoyaka moto ya songi songi. Securite moko ya mystique lokola papa diki diki. Nini ekosalema? Bana ya monde entier, bana ya Kinshasa, eh, T2. Eh, madame. Tolanda nini ekosalema? Awa ni, eh, nini yango elekaki awa? Eh. Madame yo, awa ozotuna kaka makambo elekaki. Eh? Eh, eh tika na babundaki awa yo. Ezalaki vraiment bitumba moko ya monene yo. Eh. Ezalaki nini? Eh? Liboso ya mobali na nga, mobali na yo azalaki na kati. Eh, ela na Samata babimi kuna nsima. Eh? Tala, ngai, balingaki oyo babuka nga loboko. Nabandaki kokombola na nga. Ella aye mbala moko, atuni nga ndenge nini yango nazo. Nazokombola kuna kote ya kote nani, nazokombola kote Samata avandaka. Mpo na nini nakokombola kuna? Aye kobotola nga nkombo, abi nakombola kuna te, naye koto liboso. Aye kuna, bandi atie makofi ke bitumba ebanda. Ezalaki vraiment grave, madame. Na mituni eza nini na ela? Tala, azwi likofi na ye. Tala, omoi formation oyo nga bapesanga, so na beti ye, ekozala mabe, ekozala vraiment mabe. Tala, atie boye, atie boye, atengami boye, alingi abeta lisusu boye, hein? Tala, ngai take naza awa, ngai nalinga na ngai so bitumba te, mais azwi, abeti-beti ngai bambata na elongi, mais nazotikela ye kaka, hein? Yango nabiti do esili nano wana. Makambo nini ozoloba ezanga ntina? Nabikende. Ok madame, nalobi longwa, bima liboso na ngai, makambo ozoloba eza ntina te. Tide oyo aza mystique, makambo azolobela ye eza ta yango te. E Nzambe na ngai, Ela, nini yango ezosimba te na Ela oyo? Makambo nini yango ezosimba te na ye? Balobi napesi bamote na ngai ya trop epai ye moko mopapa Bushiri Mubenga. Zwa bamote bisika ozolanda. Balobi papa Major Bushiri Mubenga, zwa bamote bisika ozolanda ngai. Nini yango ekomelaki yo? Okomi liboma to nini yango, Ela, eh? Tala, est ce que yo ozokanisaki ngai nakomi liboma? Okanisi ke ngai naza liboma? Oui, nazokanisaki oza liboma, eza na problème te, mais take okodécouvrir ke oyo otie na kati ya ndako aza ndoki, wana okomona ke naza normal mokolo yango. Zela nano, est ce que bosi bokutana na ye liboso, eh? Bozala na ye déjà liboso? Tala, ndeko mwasi ya ndeko na ngai, naza na besoin ya koyeba ye te, mpe namoni ye te, nayebi ye te, nazomona nde aza na malamu te. Ela, est ce que yo omoni motu na eloko te? Koma yo okobanda kolobela ye mabe, eh? Tala, nazomona neti eza na eloko moko kati ya bino na ye. Zela nano, Ela, est ce que eza na problème moko na kati wana ozoboya koyebisa ngai? Eloko moko te ezali. Nini ekosalema, bana ya monde entier? Awa mabe ezokota na kati ya film na biso. Awa tokobanda awa. Tantine Ela, oui bébé na ngai, mpo na nini yango yo ozobunda na tantine Samata? Tala, mwana mwasi wana aza tantine na yo te, oyoki? Aza vraiment kanda, aza méchante, aza vraiment motu moko mabe makasi, oyoki? Mais asali eloko moko te ya mabe, asali nga eloko ya mabe te, mais nazolinga kaka ye te mpo nazomona aza malamu te. Eza kaka mpona bongo. Real, yokanga malamu. Tala, ozokanisa mpe ozopose baquestion ebele. Tika makambo wana et puis concentre na devoir oyo ngai nazopesa yo awa, oyoki? Awa mwana atuni ye: tantine Ela, mpo na nini olinganaka na tantine Samata te? Alobeli ete wana aza tantine na yo te. Bana ya monde entier mpe bana ya Kinshasa, contacte l'homme sans limite mpona baproblème na yo, balimite ya vie na yo, balimite ya makambo na yo. Ozala vraiment wana, badiagnostiquer mpo na yo mpe basalela yo prière, omona makambo nyonso ezonga normal. Le prophète Kamale Kalamai Noel, ye azoyamba chaque mardi, jeudi na dimanche à partir ya 5h ti 8h. Okomi moto ya liboso, mosali ya Nzambe, le prophète de toutes les nations, adiagnostiquer mpo na yo mpe asaleli yo prière, makambo na yo nyonso ezongi normal. Tolanda film na biso. Tida, nini ekosalema? Tido, nini ekosalema? Nini yango lisusu? Wapi ozwi biloko oyo? Nazwi na bande koyebisa oyo elanga biloko, bande koboya. Tala, nayebi ke oyo biloko oyo Samata moto apesi yo, etali yo te. Na place nazwi, na place nazwi te, etali yo te. Olingi otuna nga nde nini? Samata nde apesi nga biloko oyo. He, ogangi nini yango, Tido? Mpo na nini yango ozolinga okufa kaka boye? Mpo na nini yango ozolinga okufa na ngonga? Soki nakufi, nakufi. Biloko wana eza déjà poisonné, Tido. Samata akolinga aboma bato nyonso na kati ya ndako oyo, Tido, hein? Tala, tika na biso oyo eza jalousie déjà. Tido, pardon, Samata aza na besoin aboma bato nyonso na kati ya ndako oyo. Yo oza na bomoi mpo na nini? Soki aza na besoin aboma bato nyonso, yo oza na vie, ngai naza na vie, patron aza na vie, madame aza na vie. Ye aza gentil mpo ayo amemeli ngai biloko, aye kopesa ngai. Yo mpo opesa ngai biloko, fo nalandalanda yo, nasenga yo mingi. Oyo ekomi jalousie, hein? Tala, ngai naza mobali kitoko, yango moni bato baolanda, baopesa ngai biloko. Tala ngai, tala ngai malamu nde nazobaluka. Tala nga bien, naza mobali vraiment, navanda. Veut dire Tido na Ella bayokanaka te, awa ezalaka mbotu moto opesi mbwa, mbwa aboyi. Tolandaka nde film ezokende, bana ya monde entier. Eh, yoba nde okomi na mposa omona ngai yango, veut dire azwaki mpe abwakaki yango na se. Nzambe, eh, oyo abomination nini yango? Osopi biloko na ngai na se, oyo abomination nini? Oh. Zela nanu, osopi biloko na ngai na se, tika ngai na eloko nasali, nazosauve vie na yo. Eza te ke nalingi yo nde naye kosala, eza te ke mpo nalingi yo nasali, kaka mpo nasauve bomoi na yo. Nalingi te ke okufa na kati ya ndako ya mobali na nga, mpo so okufi awa, makambo so ekozala. Zwa biloko, zwa biloko oyo. Nayebi ke ozosala yango mpo olingaka nga, ozosala yango nde mpo oza na bolingo na ngai, yango oye kosala yango. Soki ezalaki olingaka nga te na bolingo ya solo, kasi ete nabi nabi tala, sala nyonso okosala, kende na biloko na yo kuna, nalingi yango esu te. Ah, nabi kende yango kuna, na besoin na yango te. Ah, ya solo, nabi tika na biso eloko moko, loba oyo ozoyaka bo eza ke oza déjà, yebisa nga kaka ke te olingi nga déjà mpo nasala, hein. Tolanda, nabi tika na biso eloko moko, ata makambo nyonso osalaka salaka wana, mais olingaka nga kaka. Nayebaki kaka ke te okozala kaka okotomeka amoureuse na nga, hein. Nalobi zwa biloko na yo. E nini ekosalema, bana ya monde entier? Eh, ela tolanda, eh, eza nini oyo nazoyoka na monoko na yo? Eske eza ya solo? Eza na makambo mosusu te? Tolanda, eloko nini yango ozolinga oyebisa ngai? Tala, eske oyebisaki moninga na ngai eloko moko ya mabe te? Moninga na yo moko nayebi ye te, mais mpo na nini motu oyo oyebi ye te obanda koswanaka na ye mpe kolandela makambo na ye heure nyonso, hein? Yokanga malamu, naza na problème moko te. Eza na eloko moko oyo nazolinga nayebisa yo mpe epa na yo. Nazo comprendre te ke eloko nini yango ezosalaka nga soki namoni ye ezosala nga motema pasi, nazolinga komona ye te. Nazo comprendre te. Ozolinga ye te mpo na nini? Aza moninga na yo, eh? Natuni yo, aza moninga na yo? Aza moninga na ngai, mais ndenge nini sikoyo yo oke kolinga ye? Mpo na nini aza moninga na yo te? Tala, mwana mwasi wana aza moninga na yo, mais nazomona ye aza na makambo mabe, intention na ye eza mabe, aza na intention mabe na kati ya famille na yo, hein? Eza ndako ya ya na ngai, eza ndako ya mobali na ngai. Oui, tika ngai kimia, nayebisi yo. Tala, soki ozolobelaka lisusu mabe, tala, nakolimbisa lisusu te, hein? Et puis nakolobela mobali na nga obima na epa na nga. Oyoki ngai? Nabibima na chambre na ngai. E nini ekosalema, bana ya monde entier, bana ya monde entier, bana ya Kinshasa, bana ya Brazzaville, bana ya partout oyo bomesana kolanda Trésor Lisungila? Awa ye abengani na chambre na ye. Eh, nalobi bambote ya trop na shop DF, DHF, pardon, shop DFH, eh, bambote ya trop bisika bozolanda ngai. Eh, nayebi te eloko nini yango oyo ezotungisama, eh, ta eza azwa vraiment motu moko nazo comprendre lisusu te. Est ce que okoki koimagine ngai, eh, nga na poisonné Tido na raison nini yango, mpo nazwa nini? Ah, veut dire ah, aye kopesa ye rapport. Nayebi te vraiment makambo nyonso oyo Ela azosala, eh? Natuni ye heure nyonso ke soki bozala na ye boboyebani, mais azolobela ngai eloko moko te. Tala, ifale otika no kotunatuna ye, ye azoyina nga kaka pamba na raison moko te. Nini ekosalema, bana ya monde entier? Film na biso eza tellement kitoko, bana ya Kinshasa mpe ya Brazzaville, ya Angola, mokili mobimba. Nabi zala na kimia, nabi pardon, vraiment zala na kimia, oza moninga na ngai, hein? Zala vraiment na kimia, makambo ekozala malamu. Pardon, kolanda vraiment makambo na ye te. Na jure vraiment liboso ya Nzambe, nakosilisa, nakotia kimia. Oyoki? Ok, problème kasi nasi na mesene déjà na ye, esesu eloko te. Ah, awa kanda ezalaka. Merci mingi yo, bana ya monde entier, hein, napesi bambote na ngai ya trop na shop DHF RDC, shop DFH RDC. Bozwa bambote na bino ya trop epai ya ye moko. Balobi na shop DHF na R. Tolanda nini ekosama. Tibe Tido ayeli nini? Ayeli etapi nini ekosalema? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini yango? Tala baproblème, est ce que ozomona makambo oyo osalaka? Nalobi sokola tapi wana, nabi brosse tapi wana mbangu. Lokola nani ozotinda nga? Banda kan yo otinda ngai atake Tido oyo oza sokola yango na ndenge nini yango? Mpo na nini yo obimi na yo kuna, oya mpe obwakela nga tapi, naleka na kosukola yango? Yo moninga esclave na yo, eh? Yo ozomona teke naosukola motuka. Il fallait ozala na miso pe koyokaka pe ozala na sagesse eh, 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 par problème te soki osisi osukola mutuka o brosser tapis wana mpo na nini lokola nani atake agent ya sécurité oyo ozozala. Eh, Dieu merci ndenge yo moko fungoli monoko, olobi ke naza agent ya sécurité, mais oza agent de sécurité, okosukola tapis wana. Ah, ok, problème te, zela kasi yo tinda ngai bima na tapis wana, zwa tapis no bima nango. Ah, babeko tido tinde kosalema tido. Ale abi soki osilisi, zwa tapis wana, sokola yango. Nakoyebisa yo ke entre ngai na yo, nani moto osokola tapis oyo? Nalobi soki osilisi, zwa tapis wana, sokola yango. Zelaka, tika na biso eloko moko. Ngai sukasuka yo okolinga nga kaka, okokwea kaka bolingo na ngai. Ok, namoni sikoyo yango oyo okomi kosala mosala na bafiere mpo ozozala na idée moko ya mabe. Tala, okokende na ndako wana. Ngai naza moto ya sécurité moko, naza chargé ya sécurité moko ya kati ya lopango oyo. Naza motu te ya kokende konettoyer ndako, kosala boye. Yo nde okokoma ndako, yo nde okolamba biloko. Oyoki? Eza mosala na ngai te. Tapis yo okopesa ngai te kenda nasokola tapis. Nalobi soki osilisi kosukola motuka, sukola tapis wana oyo ngai nayebi so yango wana. Nabi ee, longwa, longwa, kende na yo. Nalobi kende na yo, nalobi kende na yo, tikanga kimia, koluka na nga baproblème te o. Tala ye ndenge azokende kuna. Ah, nini ekosalema bana ya monde entier, bana ya Brazzaville? Ah, napesi balobi shop df, tolanda nini ekosalema. Tala, nabi yo kutu komeka ngai te, komeka ngai te o. Soki omeki nga, okozwa nga mabe. Koluka lisusu baproblème na nga te. Tapis okoki okuta ngo kaka place otiki wana. Ngai naza boy na yo te, ngai naza boy na yo te, naza sécurité. Nalobi mama, tolanda mama Rayal nini. Tonton ela bazobunda azobunda, bazobunda kuna na nsima. Abi tantine ela bazobunda na nsima, bazobunda na nani? Nzambe na nga, nabi kobima te, kota na kati. Nini ekosalema ela? Ela, nini ekosalema awa? Ela babi baye kobenga ela azobunda na Tido. Nzambe na nga, nini ekosalema? Bitumba, akangi Tido na kingo, abi lakisanga makasi na yo. Ledi ye azobetaka ye. Nzambe na ngai, film na biso eza tellement kitoko, bana ya Kinshasa mpe ya Brazzaville. Ela azobunda na Tidon. Bana ya mokili, bana ya mokili mobimba, tolanda film na biso. Ela, ela, nini ekosalema? Ela alingi aboma ngai ye. Nzambe na ngai, ela awa ye azobundisa ye. Nzambe na ngai, nini ekosalema na kati ya film na biso? Ela nalobi tika ye, ela nalobi tika ye na lombango, ela nalobi tika ye. Awa bitumbaka bino mo bozomona ndenge ezokende, bana ya monde entier. Nalobi shop DHF RDC wana na Kankokolo. Balobi shop DHF RDC wana Kankokolo, kende wana na shop DHF na RDC, okozala déçu te. Osomba bacrédit na yo na prix moko ya bien, bamegano na prix ya bien, bachargeur ya telefone nyonso ezali ya type C, Android, hein? Wana na shop DHF RDC, hein? Epai ya ye moko Medare Basaleka, hein? Aza wana mwana malamu, hein? Koma wana, okozala déçu te. Batekaka bamega na prix moko ya bien. Tolanda film na biso ndenge ezokende. Nalobi yo ozalaka monoko kaka kolobaloba kaka. Mwana mwasi oyo azwi atie yo na se kaka kofungola monoko, zoba yokola yo oza na bitelema likolo. Madame, nakoki kotelema te o, nakoki kotelema te. Madame abuki nga mokongo oyo. Mwana mwasi oyo aza mabe makasi. Mwana mwasi oyo naomona aza normal te. Abuki mokongo na ngai. Omoni ndenge obuki mokongo na ngai? Ok, problème te, hein? Madame, yo moko ozomona, yo moko ozomona nazokoka kotelema te. Aza nani? Tala, ozotiaka monoko, auti kolalisa na se awa, abeta yo. Nini ekosalema? A mpe tomonaki Samata ye oyo, Samata ye oyo tomonaki awa. Napesi lisusu bambote na ngai epai ya ye moko na shop Oxygène. Balobi shop Oxygène wana epai ya ingénieur John na Kankokolo. Na shop Oxygène okokuta bacrédit en gros et à détail. Na shop Oxygène, pardon, okokuta bazotekela yo bamega na prix moko ya bien, bachargeur ya telefone type C. Vedi ye azolanda Samata na mbeli. Nzambe na ngai. Ela zela na nalobi zonga na nzela esika outaki, tika libota na ngai kimia. Nalobi ela, pardon, kosala buzoba wana te. Nabi tika boye. Tala yo, yo oza mwana mwasi moko ya buzoba, nalingi buzoba na yo te. Tala e Nzambe na ngai, awa koyokana eza te. Nabi ozoloba lisusu na tuba yo mbeli oyo. Oyebi nga nakobimisa yo michopo libanda na bi soki ozomeka yaka bwaka mbeli tobunda na maboko. Bwaka mbeli tobunda na maboko nalakisa yo yo. Nabi bima wana yo zoba. Nabi telemaka wana. Eh, vedi nini ekosalema? Nini ekosalema? Ah. Koye moko abimeli bataba bavandi kimia. Nini ekosalema? Ela Nini ekosalema? Nini yango ozosala na mbeli wana na maboko? Hein? Tala okomi liboma, tala pardon. Tala mwana mwasi oyo. Hein? Samata zela nanu tika va kimia. Tala nga nalobi mwana mwasi oyo ifale abima awa aleka na kokende. Aza vraiment mutu ya famille na biso te. Tala soki ozokende na kati ya ndako oyo te nakobimisa yo michopo libanda soki ozosala na nga liseki. Yo oza nani nanu awa? Ela tolanda. Nabi zwa mbeli wana bwaka na se. Nalobi kitisa mbeli wana na se ela. Nini eko veut dire ela ya kitisaki mbeli nzambe na nga nini ekosalema. Nini yango ezosimba te na yo ela. Eh nzambe na ngai film na biso eza tellement kitoko. Nabi kota na kati. Tala ye soki aza kaka awa nga na ye ekozala mabe makasi. Nabi bima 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 liboso na ngai. Eh nzambe na ngai ela. Ela alobi akotika ye kimia te jusqu'à ce que ye akobima awa nzambe na ngai. Film oyo eza tellement kitoko bana ya Kinshasa pe ya Brazzaville ya Angola mokili mobimba eh, Samata naza vraiment desole pardon eh, nasengi vraiment yo pardon na nyonso oyo leki na nga azolakisa yango liboso na yo oyoki eh, tala pardon vraiment eh, nazolukela yo deja mosala moninga na nga deja aote kobenga nga ke alobi kala te mosala deja ekobanda eh, tolanda bon eh, nazokoka vraiment kokangela Kokangela yo kanda te. Oza na besoin nini? Eh nini? Tala naza vraiment malamu te, naoyoka bien te, nzoto esala nga mabe. Tala nakoki vraiment ko deranger yo te mais nao sentir nzoto na nga eza bien te mais elaka nde azotungisa nga. Oza moninga na ngai. Tala il fallait komema ye na hopital te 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 komitungisa te ezala nango malamu. Naoyoka bien, nasombaki dejà ba kisi. Oza sur? Il faut tomema yo na hopital te? Naza malamu. Soki oza malamu te il fallait tomema yo na hopital oke ozwa soin. Alobi azobela. Nabi zwa soin na ye nga na keno na sima boye. Kaka ndenge ezalaka. Bana ya monde entier Tresor Lisungila alobi koma na camp kokolo tuna shop oxygène eza ya kobungama te otuni shop oxygène ezapi osomba ba credit en gros et à detail osomba ba chargeur ya telephone ya qualite ya bien. Ba chargeur ya type C, ba chargeur ya Android, ba chargeur ya ba telephone nionso puis bazoteka ba telephone ya Android pe ya ba touche wana na kati ya shop Oxygène okokuta ye moko ingénieur John aza wana ingénieur John ye moko aza wana na kati ya shop Oxygène asalela yo makambo na ndenge esengeli napesi ye ba mbote okuta pe na ye moko libanais aza na kati wana okozala desi te awa kaka nde ezalaka bozomona mwasi na mobali ndenge bazosolola tala Eza vraiment nde bitumba oh. Eh nini yango? Est-ce que ozolobela nga verite? Ella eh, azalaki boye liboso te. Nalingi naloba ke azalaki eh, azalaka vraiment calme. Kokola kaka ndenge akoli nde namoni a changer mbala moko. Nakuti ye vraiment ye na Tido kuna danger akatie Tido na mabele. Aza vraiment nde tigresse mwana mwasi oyo. Eh, akatie tala azoganga madame o madame o azoganga na mabele wana asi akatie na kingo ngai nabimeli boye na eh, soki nazalaki wana te ngai ezala mabe soki nazalaki wana te tala na histoire oyo eh, Tido aza na mabele eh, nani aza mabe eh, tala Nazo comprendre te ye aza agent securite ndenge nini yango leki na nga alatisa na mabele pe azo finia kingo sœur na yo aza matata ndeko no ya mwasi aza vraiment matata nga nazo mona ye lokola nazo mona ye lokola tigresse nayebi te eloko nini yango nakoki koloba na Tido oyo Tido azalaka kaka munoko yo mutu omema Tido awa ti eza nga te yo nde mutu omema Tido awa yo omemi mutu alemba bongo pona nini eh tala tika eh natali ke Ella vraiment aza matata. Ah natuni ye Tido ayebisi nga ke te alingi abuka nga mukongo abuki nga mukongo nakoka kotelema te kaka ndenge ezalaka bango bazo sololaka awa pe tomonaki Samata ye wana na chambre na ye azolekaka alekaka kaka nini ekosalema eh, napesi ba mbote na ngai na Maison Sandra Maison Sandra wana na camp Kokolo balobi zando na kati ya camp Kokolo na Maison Sandra kokuta biloko nyonso eza na kati ya Maison Sandra wana na kati ya camp Kokolo okokuta ye moko Mama Sandra Bakoko Lola aza na kati wana mama sociale mama moko ya bien motema ya movie Jeannot Madema Kulusani balobi motema ya movie Jeannot Madema Kulusani wana na camp Kokolo. Koma na Maison Sandra osomba biloko na prix ya zando wana na kati ya camp Kokolo. Tolanda film na biso ndenge ezo kende awa Samata azo milobela ka ye moko. Nabosani te lisusu hum GG Kalenga mutoto wa Katanga eh, motema ya Jester zwa ba mbote bisika ozolanda ngai. Tolanda film na biso ndenge ezo kende bana ya monde entier. Nabi contacter le prophète de toutes les nations Kamale Kalambay Noël pona ba problèmes na yo. Pona ba difficultes na yo oyo oza nango, soki oza na besoin okoma na eglise Sideli. Eglise Sideli ezwami na Kimbangu 1 sur 34e rue numero 30 na commune ya Kalamu. Eeh balobi mosali ya Nzambe le prophète de toutes les nations Kamale Kalambayi prophète sans limite ye azoyamba à partir ya azoyamba chaque mardi, jeudi na dimanche à partir ya 5 heures ti 8 heures mosali ya Nzambe ayambi yo pe a diagnostiquer pona yo omoni pe makambo ya vie na yo efongwami. Eh, aza pe lisusu paroisse na biso mosusu, paroisse ya Eglise de Lie ezwami eh, na commune ya Makala, ezozala wana paroisse ezwami wana na commune ya Makala. Mosali ya Nzambe azoyamba pe kuna chaque vendredi à partir ya 5h ti 8h. Wana bato ya Makala, moto oyo ayebi adresse te, adresse eza avenue Bakongo numero 7, quartier Tampa, commune ya Makala, reference si croisement Bakongo Elengesa, arret Lando, en face ya terrasse Mama Colonel. Okozala desi tokomi wana avant mosali ya Nzambe ayambi yo pe a diagnostique mpo na yo. Tolanda ndenge film ezokende awa, ya na leki bosolola ela tala makambo oyo ozosala vraiment nazosepela nango te leki na nga hein, oyoki? Soki eza na eloko moko ezolinga ekomela yo, mutu nionso na kati ya ndaku oyo akozua problème eh tolanda eh yaya naza vraiment desole oh eh naza desole tala nayebi ke mwana mwasi wana aozala malamu te eh tala nazolinga kaka natia ye en ordre tala mais ba biloko sikoyo ya mabe makambo ya mabe epa na ye eloko nini yango vraiment ozomona ya mabe epa na ye tolanda nini ekosalema. Tala, oyebi, nayebi te ndenge nini yango vraiment nakoki ko expliquer, eza vraiment na makambo moko ya kindoki na kati na ye. Eza vraiment na makambo ebele ya kindoki na kati na ye, yango omoni nako koka ko supporter te yaya. Nionso epa na ye eza kaka ya mabe epa na nga ndenge nazo mona. Hein, nionso epa na ye ezalaka ya mabe eh, ela. Tala eza vraiment impossible obanda ko juger mutu nanu omoni ye na makambu te oyebi te ke ezalaka bongo? Oui nayebi nayebi ma yaya mais nakoki ko expliquer yo te ndenge na soki namoni ye na se sentiraka hein tala nayebi ke zala na kimia tika kolandelaka makambu na ye mingi verite eza ke soki eloko moko ezokomela yo tolanda nini ekosalema il fallait obanda nanu ko juger yango bongo te, il faut omona yango nanu avant obanda kolobela yango. Naza vraiment desole yaya, nini ekosalema napesi ba mbote na ngai ya trop beaucoup de respect epai ya ye moko mon papa colonel Gervais Kiamusoke, zwa ba mbote bisika ozolanda ngai. Nabosani te mon papa Major Anatole, papa Major Anatole, zwa ba mbote bisika ozolanda Tresor Lisungila. Nabosani lisusu te kopesa ba mbote na ngai ya trop epai ya ye moko mon papa colonel Esaïe Bondo, zwa ba mbote bisika ozolanda ngai. Ba mbote ya trop epai ya mon papa colonel Christian, zwa ba mbote bisika ozolanda ngai, na epai ya ye moko mon papa colonel Jean Paul Tshozo, zwa ba mbote bisika ozolanda mwana na yo Tresor Lisungila. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention bana ya Kinshasa, bana ya Brazzaville. Mon papa Major Anatole, papa Major Anatole, Bana camp kokolo papa ba mbote ya trop yo na mama bozwa ba mbote na bino bisika bozolanda Tresor Lisungila veut dire apesaki ye nini tolanda film na biso avec beaucoup d'attention apesaki ye nini alobi zwa produit oyo tolanda nini ekosalema awa tala okosala yango liboso ya porte ee tala tango akokatisa pe akosala accident moko ya munene pe ye akokufa. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Hum Samata la sorcière dejà abandi makambo na ye. Nalobi il fallait osala nanu yango na kati ya butu à partir ya 0h30. Nini ekosalema nde yo okosala yango soki osopi yango liboso ya porte soki ye akatisi akosala accident pe akokufa. Eh grand maitre tolanda nini ekosalema. Nayebi ke eh, ekozala vraiment na eloko moko ya mabe te sima ya makambo oyo. Eza na bilaka, eza na bikela moko te, pe eza na makambo moko te ya mabe oyo ekosalema na kati ya makambo wana. Yango nde napesi yo, pe yango nde nayebisi yo, pe bakoyebisa yo pe lisusu makambo mosusu na sima ya oyo. Tolanda nini ekosalema eh, ok. Merci vraiment grand maitre. Nini ekosalema eh, nalobi merci vraiment. Kende malamu pe salaka ndenge nayebisi yo. Bana ya Kinshasa pe ya Brazzaville, Tresor Lisungila aza wana pona kosepelisa bino partout na ba films ne ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Awa tomonaki Samata aye epai ya grand maitre, aye koluka bikilakila, akomi na idee nini? Samata la sorcière, deuxième partie yango oyo. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Awa tomonaki mwana azolia nini yango lisusu? Nzambe na ngai, tolanda ndenge film na biso ezokende. Bana ya Kinshasa mpe ya Brazzaville, Trésor Lisungila, film na biso deuxième partie nango esukaki awa. Tokutani na troisième partie. Bye bye. You tell them the truth, oh, the people will hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, Biko, release your mighty.